Ntango le journal le plus suivi lingala facile journal impact eye bisakarabino ke botika komela soupe na tolo boyo kakate botala ndeko oyo azwami na quartier Kingabwa na commune ya Limete ndenge soupe na tolo sikoyo emeli yemoko pegi sasa reportage et comment nango normal awa na Kingabwa na cité de fleuve na commune Limete population nyonso eyebi ke ndeko oyo alali boye babengaka ye Shakira azali nzambe ya kuti kasi ndenge alali boye azokanisa ke alali na mbeto ya luxe nzoka nde alali na mabele pe asubi na bilamba po ameli supu na tolo tala esika ememi ye soki tolobi tolobaka ba biloko oyo leta oyebi bien ke ezali ba kuti ya mabe botika ba endie batekelaka bato mpo na nini. Est-ce que vous avez besoin de mesurer que la biloko est bâtie à côté de la caille pour modèle ou boy? Boy. La moule en fait, ça va nous faire des conseils. Bah, tu vas dire qu'on met la biloko à 100 degrés. Boy, baraké. Liwa la bino. Et d'aller peine. Tu consignes dans l'état congolais à télémer la macamou ou ya soupe na tolo. Po eza ko bebi sabatu ebele pe za ko boma. Yo pe mutu oyo mesala bi mela mela. Tala nenge okokoma, donc tika bi mela mela na yo, po mokolo mosusu, kwiti eko mema yo na cimetière. Ete ya yo, ote yami. Dimi embe. Ministre ya sport, Banza Mukala Isungu,